nyoka nyoso babata mapo na Congo nzamba ko bimisa bango ba politiciens nyoso ba ocha malheur na mboka na Congo nzamba ko timbola mabulu bakokota dotolo bake il est temps où l'éternel Dieu veut détruire on a to komi mona ba politiciens ba komi ko kufa pe na ba désordre ko diabiri ngala lobaka na yote le seigneur m'avait montré avant que nyoso yo nungu nungu avant que tokota na présidence na gouvernement ya sika nzamba lobelanga ba politiciens nyoso ya kindoki ya monde ténèbre o bazo gouverner mboka la biso na ndenge ya mabe nzambe mupanga na nzambe si telemi ba kokwisa bangozo banga ba bana mike bakomi kobala ba mama ba mama bakomi kobala bana mike o wana vraiment le temps de la fête angwan batu ba otambula mutakala bazo yo kasonite évangile komi kaka ya mbongo évangile komi ya influence muta komi koloba kenga na bikulaka ngana na bikisaka na kombo ya nani c'est pourquoi Jésus Christ alobaki bangonyo so bakoya na kombo na Yesu mebaza ya ngaite Merci bien très cher ami fidèle internaute qui nous suit partout dans le monde à travers ces chaînes YouTube où ils allient le plus suivi actuellement là sur l'internet. Là je suis avec la prophétesse Marie-Madeleine Toumba, servante de Dieu au Wapi à l'Obaka de la part de l'éternel. Je pense que Batubele ou Balanda Kaye ou Piba Messana Kolanda, Marie-Madeleine Toumba, prophétesse donc Moussali Nanzambe, à travers l'émission Nabiso Oyoyo, Bazalaka Beni, ba témoignage Ezali Ebele. Et là, je vous signale déjà que la prophétesse, elle vient d'être menacée, elle vient d'être attaquée. Donc, Nabamakambu Ebele, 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 Tokosolola sur Marambo, à la bonté de l'éternel. Comment est-ce que le Seigneur a ébiko tendre le bokonaye, si dans l'hôpital général Yangale, ma Azamout Oyo, fallait pas tout le monde aller Nabamikola Lelo, mais par la grâce de l'éternel. La bonté de Dieu, comme la Bible a toujours dit que Dieu renouvelle sa bonté chaque matin. Il y a un matin pour toi, il y a aussi un matin pour moi. Et alors, je suis là avec la prophétesse Marie-Madeleine Toumba. Bonjour et bon après-midi. Bonjour mon frère Diabiri, que Dieu vous bénisse. Voilà la prophétesse, bonne guérison. Merci, que Dieu soit loué. Voilà. Donc la prophétesse Bazoula Ndabiso partout, Mokili Mobimba. Et Batebele Bazala qui est un peu qu'on s'est dérangé, que nos prophétesses au côté hôpital général Yangaliema, donc deux jours déjà, ça déjà plusieurs jours parce que ça déjà trois jours là-bas. Et Nandengo Kota qui n'a état au côté là qui n'a un hôpital, personne ne s'attendait que Okobima vivante Nandengo Zalibe. Dis-nous un peu, maladie Yango Zala qui causait à quoi? En tout cas, papa Nazala qui maladie. Nakendaki babenga kinga na bondela pona mutu moko na ke na bondeli fale na zonga nzamba pesa ki biso directive ya kokende na famille moko pona kosala prière ya deliverance pona mabele na bango bazwa possession pe autorité ya lupango na bango bakangola mapo nzamba fungula makambo ebele c'est-à-dire que zala na batu soko sombi ndeti mabele
Mais où autorité t'es sur rien. Mais oui, parce que nzamba lobi et si kanyo so bino wala nzambe bokonyata batambe la bino e kopesa me la bino. Mais bango basali des années. Baba la kaka wana, babota kaka wana. Eloko moko te kenda kaliboso. Batu batanga kate. Donc terre fertile les ate. En tout cas abondance mabele wana bane ko bota te. Ezali mabele mais ezana semence ya malamu te. Ndeto kenda ki to prier. Kuna nzamba yebisa kibiso toko prier na 3 séances wana ezala ki mukole ya 2e séance déjà première séance ba mona ki liboko na nzambe et kamusi bango na lobi ce n'est pas moi c'est Jésus-Christ de Nazareth 2e ya séance ya mibale nde wana na kenda ki ko se retrouver na okende kuna na lobi tela ko kende na mutu kana ngai tena kende na taxi na komata taxi nazo kende kuna na monika kana na taxi miswe kangami na vimbi likoloti na se maye bandeo bima na munoko na zolo na nani après na perdre connaissance bake ko tika ngai tina ngalie ma papa la bonté de l'éternel ce que za likolo ya vie na yo ata bakati kati yo ndam ndam zambe ya zana capacité ya ko restaurer ko zongi sa yo pe bimi mo bimba pe emona ni na miso na batu c'est pourquoi omoni na za koloba na nguya nyoso je connais que le dieu que moi je sers c'est le dieu tout puissant c'est le dieu de restauration c'est le dieu de vie ce que yo boya ngonga la ndimi na kombo la Jésus Christ Messi na bao nyoso bandimela nzambe ya Marie Madeleine Tumba Jésus Christ de Nazareth homme de Galilée oya lobaki il y a cela 2000 ans sur la croix de Golgotha Jésus Christ a vaincu Satan na moni ango Jésus Christ a vaincu Satan tous les jours de ma vie c'est pourquoi na ye lelo na ye bisabana na nzambe ke Marie Madeleine Tumba aza en vie aza en forme na nguya ya motote ya mercepe ya mokilité mais na nguya ya alpha omega Jésus Christ de Nazareth homme de Galilée le tout puissant l'agneau immolé le dieu de capacité le roi des rois je oyo nazana makasi na mkolo lelo yango na ekolobela lisusu na oya Voilà donc Tofandaka toujours wana sur la bonté de Dieu et alors c'est vraiment un très grand témoignage ou apesali ko fortifier mité ma yabatu belé ou bazali ko landabiso je sais que belé abatu batser Paola Schengen qui lui à Londres ben bazala ki batu ba perdre déjà kondima mais quand même si ko nzambe azali ko renouveler et alors mais qu'un peu ko talisa na biso la prophétesse tango koma ki église église yamba ki lolenge En tout cas, papa, na pesi nanu ba remerciement na batu nyonso. Oyo ba telemaki pona ko soutenir santé ya musali na ina nzela ya ba prière, na nzela ya finance na bango. Na pesi bino merci. Tika nzambe atia longévité na vie na bino. Plus jamais de maladie na kati na vie na bino. Plus jamais sécheresse na kati na vie na bino. Na batu nyonso ba soutenir akingai. Eza la batu nyonso baza na ba pays étrangers nyonso. Eza la batu baza na ba pays africains. Eza la batu baza na mboka la biso Congo. Eza la bana na ngai nyonso nzamba pesa ngai. Aza la mobali mwasi na sengi longévité capacité. Pe na sengi merci que Dieu vous bénisse encore. Na kobosa na bino te. Ya liboso nanu nzamba likolo. Bosa na bino ata mkolo moko te na oyo bosali na buko na ye ya bomoy souvenir wane tikala tango nyonso boba ndako rappeler nzambe to kenda ko soutenir musali na yo na prière to soutenir ak musali na yo même na finance po somba kisi que Dieu vous bénisse et nzamba ko sale la bino miracle akobandaka ko renouveler bolamu na vie na bino voilà la prophétesse Marie Madeleine nini musali na nzambe étant serviteur ou servant de Dieu akoki ko sala pona ete aiba ko se karte na ba mekano ya satana to pe ko koisa mana ba piège to pe ba mitambu o munguna satana azali ko chela ye oyo musali na nzambe akoki ko se karte na mutambu ya satana premièrement musali na nzambe azamu to yo ifa tambola na ba principe ndenge la parole de Dieu nous dit tout est permis et tout n'est pas utile Oyoki parce que nzamba akoloba toza na mokili metoza ya mokili te
Premièrement, bana na nzambe fo baye ba eloko wana. Soko yebi eloko wana, okobanda komime malolenge yo ozalite. Et puis musali na nzambe, soki alingi ame kama na mekano ya satana te, il faut tambola ka selon la volonté de Dieu. Il y a trois sortes na volonté na se ya mokili. Eza volonté permissive, volonté ya mutu ye moko, alinga sala likambwane za landenge ya lingi. Eza na volonté ya batu, les hommes de ce monde, mutu azo sali sayo likambwane, mutu azo sali likambo paske batu balobaki na ebisi yo soko musala nzambe zo tambola na lolenge wana na ebisi yo oko vivre bolamu na nzambe na vina yote soko zo tambola selon ainsi dit l'Éternel la volonté parfaite de l'Éternel o choya mashia Jésus Christ de Nazareth oko mona ke même satana akozala na esika te na bomo inayo ako kima ata mekiyo ako simba yote parce que ozotambola na kati na volonté parfaite. Voilà ozali kotambola kati na volonté parfaite ya nzambe wana elobi prophétesse Marie Madeleine Tumba. Et alors pour na ko retrouver église ba ko retrouver église wapi pour ba retrouver église église adresse s'est changé tozali kaka na commune ya Kitambo na avenue Kimvula numéro 87 commune ya Kitambo avenue Kimvula numéro 87 référence ezali arrêt hôpital ya Kitambo arrêt pe école ya Bolingani ezali wana soki okomi wana otuni bakolakisayo. Voilà, impact ya prophète actuellement là na nation telle que la nation congolaise le lengeni ni mboka ezali kotambola na minutes oyoyo peuple bako se bako kende kolelela ba prophète topi ba prophétesse topi bako kende kolelela ezali ba politicien parce que il y a autant de fois que o wapi topi si ba confiance o wapi ba tebeli baza koloba kelelo ceux qui Congo ezali ko souffrir ezali sur base ya ba prophète na ba prophétesse o wapi ba commercialiser liloba na nzambe et alors impact actuellement là nandengo zota la réalité ya vie chrétienne. Papa, premièrement, la parole de Dieu nous dit « Maudit l'homme qui se confie à l'homme ». Moutou nyonso a se confié à et pas dans Zambé, à Zalaka de Cité. Au moins, il y a dans Israël. Il se confie à qui et pas dans Zambé. Malgré Mbeba na Bango. Zambe tellement a mona kike bana oyo confiance na bango nyoso bapesa ki kaka nzambe malgré mbeba na bango et puis bana na nzambe batambola ka toujours na alliance na promesse alliance nzamba sala na mboka Congo na promesse ataba ningisi mboka na bafason nyoso tine koko kisama tochaka elike pa na nzambe parce que yende akela Congo. Yenda kela mwana Congo. Nzambe babenga ye l'Éternel des armées. Le Dieu qui justifie. Ata biso tolingi to se justifier na manière na biso. Il est omnipotent, omniprésent. Celui qui sonde les reins et le cœur. Ata obata mi wapi. Azaka na capacité. Tokomi na souk. Toza presque à la fin. Et la Bible nous dit vaut mieux la fin des choses que son commencement. Banyo kanyoso babata ma pona Congo. Nzamba ko bimisa bango. Ba politiciens nyonso ba otia malheur na mboka la Congo nzamba ko timbola mabulu ba kokota donc lo baka il est temps où l'Éternel Dieu veut détruire on a to comme on a ba politiciens ba comme ko kufa pe na ba désordre ko diabiri ngala lo baka na yote le Seigneur m'avait montré avant que nyonso yo nungu nungu avant que tokota na présidence na gouvernement ya sika nzamba lo belanga ba politiciens nyonso ya kindoki ya monde à ténèbres o bazo gouverner mboka la biso na ndenge ya mabe nzambe mupanga na nzambe si telemi ba ko kwesa bangozo banga le babenga ye l'Éternel des armées c'est que mupanga dans nous côté non en colère ba yebiye nzambe soki asiliki mutako kiko se défendre zate parce que il est l'Éternel des armées. Voilà. Alléluia. Donc le temps est venu au wapi mutu tous ozo tambola pour na kuluka ko détruire peuple de Dieu, le Seigneur va réagir. Oh ba komi ko tambola na évangile ya kolobake, nzamba lo bia détruira mokila ko détruire li susute. Ndeko toboite oui aloba détruira mokila ko tikala ko détruire te. Mais nzamba koloba la biso le salaire du péché, c'est la mort. C'est déjà une destruction. Ah oui, le salaire du péché, c'est la mort.
Ah oui, soki muto oyo ako sumuka, ako timbola libulu yemoko. Sikona nyako yede soki a tikite. Likambo ezawa nezaka kaya kotiko koyoka bamtsuto otambola na taya grâce. Attention avec Dieu là. Ba mesana kana eta ako kwa mutute. Azako kwa mutute. Nzambo ya kela Congo. Azoyoka mabonde la bana ya Congo. Azoyoka kolela ya Congo. Ako défendre Congo tino nasuka. Voilà, Nzambe wana ako défendre Congo tina suka. Et alors, quelle est la pensée? Et alors, la prophétesse de l'Éternel, tant aux Ofanda, je sais que Ofanda rana batu, aux Otala nengenini bande konayo, pe basel Nzambe, bazali kokamba, matope kokumba, ou ezali église Nzambe. Beaucoup plus, ba prédication, même baptême, ezali ka kenon, okopambwama, vous aurez et vous serez bénis, au Rosalibala, au Rosaline. Est-ce que c'est vraiment important? Que non, quoi faire pour faire remplir ton église, soit pour gagner les âmes. Il faut toujours leur montrer le bien du Seigneur, ou bien il faut que les cas, premièrement, n'a qu'à édiquer dans l'hôtel et sa moutre, fondation, ou les abats fondation, le rôle abats potre, et les abats. Papa, évangile, il y a sur les arts repentance. C'est ça, l'évangile. Au Kobala, aux abats djenda, au Kobala ndegeni, jamais. Au Kobala, t'es. Parce que déjà, il y a des gens qui sont là. Amen. Il y a des gens qui sont là. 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 Il y a des gens qui jamais. Zamba tikali zambe la bon zambe na ye. Le salaire du péché, c'est la mort. Le vrai évangile, c'est la repentance. Teya mutu tika mabe. Parce que okota na royaume des cieux tika mabe ndoko kota na la prospérité tika mabe ndoko kota na abondance tika mabe ndoko kota na boye. Oui, il fait la grâce à celui qui veut, ce n'est pas mauvais, mais ko bosa na te muto ya nzamba zo sala ka grâce ye moko a comprendre te grâce wane ko landisa mana chagrin. Yangozo mona mutu mususa zala kati na abondance mais a kolela ana kati ya libal a kolela. Est-ce que okota nge yango na manière nini? C'était aussi la volonté de Dieu. Est-ce que senga kinzamba lobi yango to kota kyango na lolenge ni prophétesse de l'Éternel na ko interrompre ngai na ajouter quelque chose na ndengo lobi. Ce que j'ai compris na ba propos na yo est que le Seigneur peut aussi bénir quelqu'un, mais bénédiction na nzamba permettre et memora na liwa ok écoute na na crash mo bi avion yoro kan sekeza grâce à nzamba ba chagrin yango. Parce que tant nzamba apambola ki Abraham apambola ki Abraham amona ki lelo ba komi benga e père des nations amona ki de génération à génération siko yo ba pambola yo 50 pa fokuf ba pambola yo 30 okuf ba pambola yo 60 okuf. Est-ce que ndebongo nzambe alobi biso bana na etoko vivre na longévité to komona de génération à génération. Parce que les pamboli Abraham et kokata ko laksa biso te. Voilà, la prophétesse de l'Éternel aujourd'hui là, donc je pense que c'est la dernière question avant tout longa na étape oyoyo ba te belé to zo mona na ba prédication to zo mona na ba signe noté signe du temps de la fin. Et alors que représente temps de la fin pour vous la prophétesse? Signe l'état de la fin, oui, c'est vrai. Mais pour moi ndenga na monaka, le temps de la fin ezam ko ya kufa ya mutu. Yango la Bible nous dit milenge là. Je suis la prophétesse soit nous contredire ma pasteur. Contredire te. Papa, omoni tangu Jésus-Christ alobaka to yebi ngongate. Omoni tangu na pika ki crise na ke kuna na ngalie makuna. Est-ce que na yeba ki kengala ko ki okota na ngalie ma na tension vende na kota na koma na la 2 jours bongo. Troisième jour, ndena ya kolamuka. Na mitala nzoto na vimbi nganyo so na okoka komona batute. Oui, temps de la fin yangwana. Mukolo ya kufa ya mutu. Oyebi tango zo kufa zo kende wapi? Te balobi temps de la fin zali ke non te nzambe ya kobanda ko limu sabatu na mukili moko moko. Et c'est ça le temps. Na tunio. Ngai. Na zaki na papa na mama na nga wapi bango? Ke bako se kwa ntango aso. Bako se kwa? Bako se kwa. Bako se kwa soki basala ki biloko malamu. Ah oui. Ah oui. Bako se kwa ndege nini? Pa balobi le salaire du péché c'est la mort. Donc soko kufyo kufya sili. Wanande souka na mutu azela te ke no na kobongola mute malobi to lobi no. Donc le c'est le moment tango zoyo ka évangile wana nde tango ya kobandela kobongola mutema. Voilà. Po Bible ya koloba le salaire du péché c'est la mort. C'est la mort. Bato ba zela ba mona ba tremblement de terre au moment et ça les marate. Bato ba ko péché ba ko kufa na banda ko na bango tremblement de la terre yango wana te. Ah? Mutu akufa la 40 à 30 ans. Tozo mona ba na mikie. Bakomi ko bala ba mama.
ba mama ba komi ba la bana mike o wana vraiment le temps de la fête angoane ba to ba otambula mutakala ba zoyo kasonite évangile komi kaka ya mbongo évangile komi ya influence muto akomi koloba kengana bikulaka ngana na bikisaka na kombo ya nani c'est pourquoi Jésus Christ alobaki bangonyo so bakoya na kombo na Yesu me baza yanga ite bakoye bana na misala la bango vanda papa prophétesse Marie Madeleine donc on ne se moque pas de Dieu ye bana na misala na bango nzambe déjà nzambe sa bandi ko bimisa bango polele boko bima polele au nom de Jésus parce que ndenge na kolob ata 10,000 na gauche 10,000 na droite na yebi ke boko sala ngai lokote ngai na za camarade ya diable te na za camarade ya diable te nzamba lo arrière toi Satan na kombo la Yesu Christ Messie na za koloba ngai pe na koloba boko bima polele boyoki soni soki pe bobongo li mete mate mabule ko fungwa ma boko za la ba marche pied ya bana na nzambe. Voilà, et ton servante de Dieu Marie Madeleine Tumba, as-tu déjà eu un peu de problème aussi avec les gens à côté? Moi ba problème privé ainsi pour oza moto moto zanga pe ba problème te est-ce qu'elle déjà est arrivé là déjà tout au long de ton papa ministère? Papa, et c'est arrivé et belé. C'est là où j'ai compris que je suis servante de Dieu. Voilà. Moussali na nzambe soki ba obundiso te oza musali nzambe te. Mais par rapport toujours il y a ba rumeur et que tomoni ba servante de l'Éternel oyo toyebi bango na moi ba kombo vraiment moi belé ba toni sa ba stade Tata Raphaël ainsi de suite. Oyo bazalaka mais à ces derniers temps tozo kale susuto ba 80 jours ou ainsi de suite bazo kanal susuto mais Marie Madeleine ozali ko maintenir toujours ou ezali force nayo pe intimité nayo envers ton Dieu tout puissant papa eza force na ngai te parce que nzambe tango abenga ka mutu akopese na vision na provision omani force wana ezo utepa na nzambe oya benga ngai ata ndenge nini ata basali ndenge nini naza ko maintenir na makasi na ngai te soko zo tambola na kati na crainte de Dieu soko za appelé oyo ya nzambe ya solo gloire na ye reine na ye ekosilate reine na nzambe na nasilite kaka ya biso basali na ye sil ekosilate reine na nzambe aka kosila likolo basali ya nzambe soko koti si binzambi na kati ndeke ndaka kosila mais soko zota mulaka na nzambo moko Jésus-Christ de Nazareth père de Galilée oyo alobaki tout accomplir sur la croix de Golgotha atangisa makila pona yo na ngai reine kosila te ataba etufe yango ekosila te oyo abengama na nzambe yango la benga kanzembo moko na bengama na nzambe na bengama na nzambo yo ya yangani ya Marie Yesu ya yangani ya Marie azalikolo ha yes my korashanda tangu na yemba kanzembo wana na yoka ka onction nazana nzembo moko pe zo ya na lobi nzambe a expira kinga na pona nzambe ya solo na pona nzambe ya solo na pona nzambe na pona nzambe ya solo oya lokotanga na pona nzambe ya solo oya edifianga na pona nzambe ya solo oya fasonanga na pona nzambe ya solo oya etabliranga akomi singa musali na ye pona makasi na ngala libota na ngai tamsu na lingana za la musali na ye je suis fier de mon Dieu là que son nom soit na yoka rapé mingi mingi basali na nzambe beleka ko nzamba lokotanga de la plupart basali na nzambe le roi la baboube sous ta zalaka négligé parce que so est bon so outi na famille riche ayembala mo comme une serviteur de Dieu de ce que nzamba lokoti était ngai papa na ngazalaki na ngo mais na vivrai en ngote na age à 5 ans maman ke ibatiki ngai papa na biso zalaki politicien ko kende ba ici par là abandeka ta komona na te soki bakolia bakolsala ndenge nini na kola na ngolu na ye na an affection ya papa ni ya mama nde place na ndima ke na pona nzamba solo alokota ngai. Voilà. Merci beaucoup la prophétesse Marie Madeleine Tumba. Nous sommes déjà presque à la fin de ces belles grandes émissions. Owapi et ces belles ici Batebele. Là, je vous dis vrai, vraiment, que non, la prophétesse de l'Éternel Marie Madeleine Tumba, Azali Moussali Nzambe, Wazousali Nzambe Naye, avec tout cœur, Aza vraiment de bon cœur, elle est là pour vous aider. N'a pas problème, n'a pas besoin, n'a pas besoin, nous sommes en prière, Rosa n'a besoin du Sungi, c'est-à-dire qu'elle a besoin ni de votre argent
elle a besoin ni de vos matériels ainsi de suite, mais elle a besoin que vinayonde et alana nous bien premièrement au vivre bénédiction yanzambe na vinayo. Et alors voilà prophète, la prophétesse Marie Madeleine n'a habité programme ya église Zalinde parce que tout tu quoi apprendre que non DG ya Il y a ONG où ils ont la kanakati église et fondation que non a outi koukoufa. Programme en ouzande. Yangon a outi koye psoke la bonté de l'éternel. C'est pourquoi David a l'oba qui que la grâce de Dieu ça me suffit. En tout cas, les kambo ya koka moi parce que aza papa oyo a soutenir biso makasi nanzela ya fondation ko soutenir bana. Sur le plan éducation, sur le plan matériel, spirituel, mais le long zambé a sepeli kotika atika biso, que son nom soit loué. DG à Fondation Marie-Madeleine Toumba, oyo a kontrola kama kambo ebele na kati na fondation, a outi kotika biso, kombo na ye papa Mabouruki, aza professeur ya université internationale, que Dieu soit loué ne pas si toza nango mais ko empêcher te ngai na lobela natina na révélation oyo nzambe asalela kingai na zolo bana peuple de Dieu. C'est pourquoi ozomona na zoko koma biemba yemba mukolo na kweaki na keko se retrouver na hôpital na tangu na lali bango ba okanisanga na kufi ba cheche nga biloko nyoso ndenge il faut ba chat po mutu a se rétablir mais kunanga na za kolota na moni na zana Brazzaville na zoteya na zoteya na longwela Brazzaville na mai moko zalaki wana na kuti mtu moko asia kufi na yoki mungongo zako yebsangai le kolekananu wana temenga na zolingana lweka na moni bato moko uti na ngambu mekangami na msisa moko ya mulai eye basodo bazaki wana balobi tozo zela mamoni shoki alekia wato obo mae depo deja baboma ki mtu moko zalaki pene wana tangwe ye bato wane meminga ekati singanga na ngambu na kei na moni ngomba moko esali lokola mir moya kolekeza te ebale munene na katikati na yoki mungongo moko ezako yebsangai je sais c'est la voix de l'Éternel et à Kolobananga Simba ba matiti wane za lokola ba matiti moko za lokola nani pelouse ba matiti wana mukuse me matiti wane za na sisamo ko mulai bisike bandina bisike suki to yebite me bato bazalaki na sena ngai soki balingi ba mata bazoko ya na mai me ngala zo mata na zo mata na zo mata na komata wana na komi ti likolo na likolo na moni bazo yebisanga o eza jardin d'Eden na moni tout sorti ya banyama na ya kanda me bazana tranquillité na moni tout sorti ya banzete na moni tout sorti ya ba fleur tout sorti ya ba fruit biloko ndenge na ndenge jardin wana ezalaki kitoko makasi sikotango na kombi na jardin wana na yoki ka mungongo wana ze psanga yoko vanda awate na lingaki kaka na lakisa yo mekende kati sana ngambo guine bazo zela yo afrique bazo zela yo ba pays étranger bazo zela yo kende kota kuna na kati na ba église wana okende ko sambela okokuta bato bazakuna na lobite ngala ko kende kuna te na mona ki mokileza ki salite makasi na lobinga na kokende kuna te kuneza salite makasi moyena kendeza te ngai fona tikala kakao na moni awa eza malam mungongo ane lobi na mungongo ezolo bana douceur te zo benga ngana kombo a Madeleine onza mbape singai babengi nga kutuntumba te babengi nga kutumarite me bazo benga nga Madeleine yoko vanda awa te yoko vanda awa te kende kuna bato bazo zela yo neglize yo zo mona bazo zela yo na zo resiste mbala moko na moni mubliboko moko ekangami kana misisa wana oye sala kingai na katisa liboko wana etindiki ngai tango etindiki ngai na kiti na balabala tango na kiti na balabala la bandiko kende na ye komona eglize moko ya munene liboso na ngai tango na koti na kati na eglize wana batu bazalaki ebele na ye komona bakoka na moni bavegle na moni bato ba probleme ya ndenge na moni meme na bamort na kati ya eglize wana tango na komi kuna na bandi kosambela na yoki mongongo na zeyebisanga zwa kaka liboko na yo banda koyebisa bango au nom puissant de Jésus Christ au nom puissant de Jésus Christ tango na bandi kobondela na zobo
bondela, nazo bondela, ba vegle ba komona, ba koka ba ko tambula, ba to ba problème ba zo solution. Yes my korashanda, la saka my korashide, ike mere my Jesus ko, na ko bondela, na ko bondela, tina eko sutuka na ko bondela, ne ko likambo ya ko kamwe kamisa kingai. Tangu na sutuki na tongo. Na lobi na za wapi? Ba ibu singa na za na hospital. Na yeko mona. Ebembe onga na mona kikuna na basoda mibale ba tele mibalobi general moko akufi wana. Na tala na ngambo mama moko pa akufi. Na sima na ngai jeune fille pe moko aleki. Na yebi si bango si ko force na bomoto bo enala mkana bonde la pona mutu wana ezala kite. E pui mutu wana ekoleka. Muno kwese kangami. Na lingina beta li solo. Na batu wandeko zelanga na hospital. Mungongo azambe za koboi. Elobio kopesa temwanyazi na kati na lingomba. Tina eko leka. Mutubatu wana bakei na ebisi bango ngana kovanda lisusu awati. Oh mama na lobi na kovanda lisusu. Oh tansyo za laki vende mama soko la muke za kolo. Na lobi na kovanda bame kanga 18 mama na lobi na kobi makana tansyo na nga 18 wana. Na kovanda awati. Paske na zana eloko moko nzamba tinda kinga wana sali angote na kovanda te. Po mutu wana na mona kie na revelation na ngai. Na la muki na moni yepe na misu mibale. Na yeko yeta balobi na tansyo 18 boye mwa yako bimezate. Na bimi ba yepi singa na sinye na sinye. Na bengi ya yana nga na lobi tokende. O toko bima na lobi tokende. Troisième jour wana na tongo tokende. Ba vani sibiso tipoko na lobi nga na kobima na longwe na mbetu. Wana ya bangwe ya soye intensifu na vani. O mama na lobi na zokende. Tina yaki kobima na komi na ndaku. Na lobi te bola mwanza mbele kebele. Po batu wana bazaki na batansyo 18. Me bakufi. Me nga tansyo vende. Na lamuki. Na yeko komprendre ke. Nzambe. Atali keza tanangate. Nazala musala ebele ya kosal. Ndeko na yebi siyo. Yoza vegle. Yoza koka. Yoza na ba problem. Bisika yoza li. Kobanga kobenga Marie Madeleine tumbate. Paske na monike senyer aramplika. Na puissance na ye. Parce que na dimanche, tangu na témoignage, na bonde la ki pepo na batu. Pen zambe asalaki. Dimanche wana izalaki, dimanche miracle. Po mikolo nyonso, même na kati église, même na ba prière, ezo zala toujours miracle na miracle. Yope mutu, olingyo beneficie, na miracle oy, nzamba tondi selinga lisus, a visite nga paradis, na moni paradis mena vanite, alobi kita po misala na nesilite. Oh, l'éternel Père Saint, yes, my korashanda, los saka mai korashide hike mere mai tizeskor yopo zana ba problem meme ndeko na yaza la kati na soye intensif azana hopital belela le dieu de Marie Madeleine Tumba oya sekwisa kie na tension vende abimi na tension 18 ti le lois ote ayo na plateau azana en bonne santé azana la capacité yako sala na ndeko na yo pe akangolama abima na bomoi hike mere mai tizes topo na nzambe ya solo nzambe ya bilembo. La chaka maiko rachide. C'est pourquoi l'éternel appelle sa kingatem. La bonté de l'éternel se renouvelle chaque matin. Na katina bomo inayo. Tika yo pe bisiko zali. Bola mouna zambe. E banda koko. Koko kisama. Likolo ya vina yo. Onction divine. Onzamba pesa maman Marie. Bola Yesu. Amen. Voilà, amen. Merci beaucoup, prophétesse Marie Madeleine Tumba. Numéro et téléphone pour na batutu bana bezo contact. Nazana demi numéro. Yali bosso. 081-031-83-07 081-031-83-07 Yami Balé, Ezali 090-31-99-567 090-31-99-567 Bino bozana bamboka mipaya boko beta plus 243 après au bandi na 8 to bandi na 9 au sali numéro nyonso wana. Que Dieu vous bénisse. Voilà, que Dieu leur bénisse. Et alors programme ya église pour la semaine. Programme ya église na semaine lundi tozalaka na intercession générale prière ya miracle. Donc venez à moi vous tous qui êtes fatigués, chargés, moi l'Éternel je vous donnerai du repos. Lundi soko ye
de 17h30 à 19h30 tous les cas à 2h du temps à prière wana et ça la miracle belé yaka oza la problème oza na ba problème nyonso nzamba révéla kingai yaka na kondima na za nango okozwa solution ata yoza la kondima te yo yaka kaka yaka le dieu de Marie Madeleine Tumba Jésus-Christ de Nazareth akose kuisayo akosa la bikama mardi tous les cas à prière ya ba couple na prière ya miracle ya ba couple ya ba célibataire ya ba homme d'affaires ba femme d'affaires ya famille tozala kanango ezala ka nuit de prière to banda kango de 0h jusqu'à 5h mais il faut oya déjà avant na 22h po ya kozwa esika tangu soko zanga esika okomona okomi libanda ekosala malamu te il faut ya avant makasi 22h déjà oza a okuta mama Marie avant to banda prière wana il faut to banda na consultation prophétique na butuan to yeba yo na molimo nini ya kotungisa po yebisi ba problème na bisu na yo tangu to wako bonde la to chaka moko na moko katikati to wako bonde la pona likambo na ye déjà baza ebele bazo bala déjà ebele pe bazwi misala na prière ya nuit de prière ya mardi wana mercredi tozalaka na enseignement biblique nzamba lobi le peuple peri manque de connaissance boza ko prier boza ko recevoir te parce que boyebi ko prier te nzambe bakanga ka eka kana maloba na ye yaka mercredi de 17h30 à 19h30 to akana 2h ya culte wana ezalaka prière enseignement bisiko yebi te otuni oza libre toko yanola yo to lakisa yo nini oyo nzambe asala kana liloba na ye de mercredi jeudi ezalaka mukolo ya journée prophétique jeudi journée prophétique oya nzamba lobela yo yo mutoza na confusion o longo la confusion avant journée prophétique to na prière ya 12h oye jeudi wana de 12h à 13h 1h avec Jésus prière ici na 13h na bandiko yamba na koyamba mutu nyonso mais na suki saka 16h soki batu baze belé eza musala ya papa je suis esclave en Jésus-Christ nazali esclave na kati na nkolo soki batu baleke belé na kosala kaka tati butu et osala le côté toza wana pona bino vendredi après koyoka consultation prophétique nzamba lobeli yo sikoyo la parole de Dieu nous dit bitumba to akobundeza ya nzoto te kasiza ya moli ya molim oye vendredi na 17h30 jusqu'à 19h30 combat spirituel tozo bunda contre milimo to bunda contre batute toko bunda la kombo la Yesu Christ Messi toko bunda na milangite na machete tele toza bakuluna te mais kuluna en Jésus Christ na kombo ya ye ya Yesu na parole de Dieu o yeto kulune ba ennemi nya biso nyonso ennemi na eza seliba lelo il faut abima kende ennemi na eza blocage lelo il faut abima kende ennemi na eza traumatisme azozangisa yo kimia ennemi na eza malade biloko nyonso ne kopumbwa et kotika yo kozala libre samedi tozala kana salongo salongo wana pe na partage ya liloba na nzambe oye okokuta pasteur azawana ako partager na yo liloba na nzambe na ngamoko na zalaka na talaka ndege ba ko kende pe ezalaka mukolo oyo ya repetition ya ba yembi samedi oye osokoli ndako nzambe c'est l'œuvre de l'Éternel qui te bénira. Sokoli rido, sokoli ba kit, obongisi pona kilti ya dimanche. Mais boutou tozala kana prière, ya ba sali nyonso samedi. Ko bon de la pona kilti zala malam. Dimanche de 9h30 à 12h juste. Tozana kilti ya louange adoration. Tango zo yawan, mema papa, mema bana, mema mutu nyonso. Parce que kozala dimanche miracle. Tango wako adore nzambe za ko louwe nzambe. Nzambe pe azao sala miracle na vina yo. Voilà. Parce que bato bamona kaliboko na nzambe. Mais chaque jour, de lundi jusqu'à vendredi, tozala kana midi avec Jésus. Prière ya 12h à 13h prière sili. Ok, chaque jour, tozala kana prière wana. Que Dieu vous bénisse. To wana séminaire moko kalate ko banda le 14. Séminaire, toko pesa yo thème. Ya séminaire nabiso ezali prière ya 14 jours. Prière wana tokozala 14 jours na prière. Mukolo moko wana ya 15 jours nde kozala mukolo oyo ya munene makasi ya miracle.
au bon délit pendant 14 jours. Mais mon colombo comme moi, c'est un miracle. Kozangate, ozala na mboka mipai, ozala wapi la main de l'Éternel n'est pas courte pour sauver. Tozala même esprit na molimo, ata ozala wapi kota prière oyo. Eza prière ya miracle ya révélation. Que Dieu vous bénisse au nom de Jésus-Christ. Amen. Voilà, merci beaucoup, ça n'est fini pour nous aujourd'hui. Merci beaucoup Nabino Toubou Lingarabiso partout dans le monde, Lydia Kapajika, celle qui contrôle. Donc merci à toi Cornelia Dussi Juventi, ya Willy Moucheni le véritable code mondial. Merci beaucoup Naba frère tout au Bolandarabiso pour vous soutenir émission O ya René Abiri avec prophétesse Marie Madeleine Tumba. Merci à Glody Kabasele Ibaka Nef derrière la caméra. Merci d'assistance. Ya Batonyo Soto Azola Bazota Labiso Pasta. Na pesi bambote Pasta Andri. Bambote a trop merci. Balala. Let's bat.